bana bana ya Congo Zaïre a makambu ya ba enlèvement zali tina ba province partout bo fungula misu. Tonton, comment on est? Comment on est Jérémy? Jérémy, il y a classe 9. Mombo, ma poupou, Jérémy. Où tu vas? Kikwichi. Pourquoi tu as dit ça? Je vais aller voir Kibiso et pas papa Mombo. Je vais aller voir mon père. Je vais aller voir mon père. Je vais aller voir Muta bungi kaka 12h du temps. Toa bungi kaka 6h du temps. Bo tche déjà na TikTok. Bo komi. Peuple bolukaka déjà mais soki kaka na Congo Zaïre te ah po oye salamaka na Congo Zaïre mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonette mbote batoyo balingaka rando Naba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mademoiselle Eliana. Na kati ya group oyo. Oyebi nani? Redana Big Boy. Oyebi nani? Redana Big Boy. Tombola mikro, tombola mikro. Redana Big Boy. Oyebi Big Boy ndeni? Grâce à une connaissance à moi. Pardon? Grâce à une connaissance à moi. Une connaissance à toi. Mm. Big Boy asara busani. Je l'ai appris quand on m'a arrêté que c'était un criminel, mais avant je savais pas. Vous l'avez appris quand? Quand on m'a arrêté. Bien avant, vous ne saviez pas ce qui se faisait dans la vie. Non. Et vous avez participé à combien d'opérations? Aucun. Aucune opération? Aucune. Et comment vous avez arrêté? Je ne sais pas. Vous avez été arrêté où? Dans quelles circonstances? À la maison. À la maison? Oui. Chez vous? J'étais chez une amie. À Bandal, et vers 5h du matin, on est directement venu m'arrêter. Et quand on vous a arrêté, on vous a dit quoi? On m'a dit que j'étais une voleuse, une criminelle, on a commencé à me taper, j'ai pas compris. Pour ma Kamboyo et Salamak, na Congo Zaïre, n'y ont sauté. Mais ma Kamboyo et Pesarabambongo Boye, à Tanandenga Mabe, Keba, na Congo Brazzaville et Congo Salama. Na Angola et Congo Salama. Alors, Zibula Meso Binonios. Na Kanisa Neng na Zoro Banalingala Binonios Pe Bozo Kangai. Reda, est-ce que Oyebi Eliane? Oui, Naebi. Yebe aussi au Mona et na groupe na Bino? Na Mona et na groupe Montinga na Yebi, camarade Nara. Tout le monde a bien la bandade. Oh, mais la bien la bandade. Oui, il y a bandade. Tout le monde a la bandade. Mais il y a un enlèvement. Il y a un évité. Il y a le jour où bakanaki bisonios. Pesa Moussousou, micro. Anthony, est-ce que vous avez Eliane? Oui, il y a bien Eliane, mais à participer à la thé. Bon recruteur y était. Il y a un membre du groupe na binote. Petangu na koloba na lingala na zoloba toujours na communauté oyoka lingala. Partout ozali fungola misu. Zala prida.
zala prudent. Même si na potoa. So botali bien kaka na mwa eleki. Na poto ezala mutabungi te ezali. Tu dois reconnaître que tango samba qui est pas au PJ, autant qui combo ya Eliane, au lobaki que Eliane de aida kabino, tango bosa ka opération enlèvement pour na quoi tirer. Bana basi na kata mutuka. Oui. Ya vandi na sima. Tango botem sa taxi a moni moi c'est bien vandi na sima. Oui. Facilement moi na moi sa mutuka. Oui. Bosa la opération combien de fois na Eliane. Na lobaki ango ya solo mais na kose la ki Eliane makambo. Bango nyoso ba telemi a ba ebike to sala ra maramme to tikala sala ngo na moi na batuti. Na zaki na ba problème na ye ango to kose la ki makambo. Ozaki na pom nini ona ye. To zaki na problème na ye to zaki na ba débat. Na place wana na nganda wana na bar na bandal place malate kaka to saki na mwa deba a mankanga respect nde na tikala na problem wana na motu yango wana na kota ki na mam na biso nde lelo tellement na jiraki ke na lo ba vérité yango wana soki to kufa na ba problem na biso ye a yebi marambo te est-ce que yebi madame Bon, est-ce que aussi vos participants, assis à participer à la perpétration y a crime? Bayaka pana biso bayaka omela masanga mais na tikolo moni na makambote makama enlèvement za kuna na katite depuis bakanga biso na tikala ko lobate ke Elia na sala ki buiso ni nte na biete mama atikala pe ko kota na mutu kate bobo ke no sala ba makama enlèvement kota na mutu kate ba kota na mutu ka kale ju bakanga biso nde bazwa kai ba kota na mutu ka na me na makambo ayebi angote oyebi Eliane Na moni kaka nkolo yo bakanga la biso. Voilà pour la poche. Est-ce que bo azala ka groupe moko na bino? Té. Malali boso na mona e journée bakanga la biso. Pesa micro na reda. Ina ebie. Yepe aussi o mona e na groupe na bino? Na moni na groupe mo tinga na ebie camarade na pour fin d'année, to melane ba bière e mona bondade. Oh mais la rana est pas bien à bandal. Oui, n'est bien ça copine nanga y a bandal. Tout monde là na bandal. Mais na makamo enlèvement. Na évité. Na mona ke ka le jour oh bakanga ki bisonyonso. Pesa mususu micro. Anthony. Oui, na ébé Eliane mais a participera té. Bon recruta y té. Té. Y a za membre groupe na binoté. Té. Na tala kia wana wa Facebook hawa. Batu mwindu pe bazobunga. Ata mundele azobunga. Na poto hawa. He. Tangu mamoni bango. Atuka tozo mwona te. Na hibi mwana mwasi, mwaka ya mwasi. Abunga ki. Baiko mwona ye. Apre de semen. Balobaki na televizyon. Memisusu. Babunga ki. Chilelo. Nanu mamoni bango te. Donc. Bandeko tuzongi na zai pokuna eza difera paraporo na biso na poto so mutabungi atuka ba servisyo lukaka na batu ba zala ko serie ba mwe pezali siko biso na ba poto eloko to sala kaka to milengela siko na kacha zai partout na lobby na ba province nyos on a lobby ba province nyos na ba village bozala ekenge mutabungi kaka boye okomi mbala moko opie na photo WhatsApp eza pete pona kuchinda biloko Il y a un méga trotté. Ce gars est coachy et silly. Pemokil Mubimba et mon agamo rapide. Au komikaka date, jour, na année, na combo. Na kote mutango avandaka.
na kote koko imagine akendaki poto yeba quelque information ndenge abungeli peko luka eba nambara moko pe peple en tout cas bozala sir makambo ya balevma bino mboko jirango l'état bakonja mboka bakokate ba jirango à 100% soki ba o bakangi tuzotala bango nanu soki ba komemango ndenge nini na condamnation à mort pe soki ba obomela bango ndenge nini po foto landelango tokotika yango te tokolandango koleka concert ya fere to ya fali awa tozozela concert ya wazekwa na martir tozozela pe liwa ya babomi oyo foko zelango penza ezale spectaculaire spectaculaire po soki babongo babandika kokufa mba ba rebelo tokukanga babomi nyoso babando kufa pe elf spectaculaire tobanomona alive tobanomona na internet tobando yoka kizaki ne stade ezalaki place boy oui po ba probleme tozanango mutu po kende kuna bilangana e akobanga soba iku anlevenga na bilanga. Sikuwa akulia nini? Akulia misunio bango bato bazo boma. Elevaje bangombe partout. Mengombe zaga mwenshete. Dosogi ngombe mikolwane komi mwenshete. Seke tozulia bakadavre. O bango bazo muna bisika kutimuna. Fos kominte. Bandeko, gouvernement, la police, bako sala tout. Mais population eleki ebele. Bazala makambo ebele bazo sécuriser. Pe moyen financier. Vraiment boyebi likambo etali mbongo. E frenaka lisusu. Alors na okota na ba détails te. Ya makambo etali wana po boyebi yango. Yango bo passe tant koutouté na kotuna la police au salaninte. Peuple protégé yomoko de konayo. Bomoni arrestation boye. Po batouana bazo kanga. Bazo enlevé batou, ba memi yon a voiti. Bazo enlevé batou, tsinami so batou. Bazo se présenté comme ba birode, ba jan aner. Donc, ba zo deranje même ba tu ya birode. Po ba tu ya birode, po ba sala moussana bango bien. Ba tu bako confondre bango pe, na ba tu ba zo enleve. Ba tu aner, po ba sala moussana bango bien. Ba koko confondre bango. Na bato yo bazo enleve. Donc, bozala penza mayele. Nangola pe bato adiniki e goza andenge moko. Lokola ba bandi ba mesana ko yiba tina moi nangole koma. Nako beta matu masas. Alors, boke ba miyibi yona, bako kote na sirwi oyo. Bandeko. Banda maladyo esalaki koro koro. Krize zali ya biloko kati. Krize za makasi. Po tina poto aboye bibye. Motosowa kufi kukunda direk motopse zalaki te.
famille peut se bémbeter. Donc, tant que vous avez salami pendant 2020 et 2023, vous avez continué. Alors, bon, quand ça donc, il faut que vous soyez un peu vivant. Donc, biso na poto ba donateur ba vivant ba pesaka a pesin de konaye to camarade a bakabaka na ndenga legalma me po muta kabelo ali kamp na ba mboka musuba end ba chiriki o sale to kabime ba pesio quelque chose ba piombo $3,000 tonini po ba mboka wana ba te bele ba teka remo konaye a tika na remoko. Poi mutuaka nango mi bale. Surtout ba jene, bino ba jene. Eh, na mi kolope, me foko cha ba 35 a. Kobanda 16 ans, ti 35 ans, bino penza ba ko vize bino atro. Pour pas enlever maman moko ya 50 ans, il y perte. Tout d'abord, perte au bois, il y a un bois qui est wapi. Et puis, il y a la cire, il y a la reine et c'est béba. Ce que béba te, et béba kaka, a joana. A te sa nango itile, mais et béba, et ça a joana. Mais bino, entre tout chaga tina ser pour na mona ki bazobe mana bana 5 ans tout chaga bon po awa bana ba bébé belé pe ba bota ma na problème motema de soba longoli na mwana moko ya 2 ans motema ba kuchana mwana bébé bandeko ko bana na bébé ka botami inye tina age il y a 35 ans, Bozane Kenge, Bandeko. Et puis, tu yoki dit sous, bah, tu moussou ba ote ka bango mobimba. Ou soufou boke ba no. Bon, moni témoignage à moutou moko. Alobi bien no. Alobi ye. Ba tele misaki ye. Moutou ba andeva ki a filmé ye. Azola ksa mundele ye pa zomo na mundela ou. A tout le monde de soko sepel ne, to teke li omobimba. Soko sepelite, wana to longo li kabare. Bandeko, elaksinin. Eza simple, bon andanga bien. Boye biango bien ki, beglise, ba sect, ou ba benga ango ba nini, secret, ba benga ango ba, ba organisation moko bia ba nini moko secret do yangwana ka ba sect me ba mba benga angona kombo mususu poso ba lobi ba sect eza ba eglise yo bino bokende de reveil biso tena katolik bino ba benga ango ba sect siko wana ba benga ango ba société secrète oui ndenge zali ba atana tangi kombo teme boyebi tous en a grand sept sociétés secrètes. Pebo yebi bien. Église ya diabolo. Et comme il belé na moukili. Bolanda ngolo. Bolanda ki même carnaval. Ya Brésil. Badora ginan. Bolanda ki no. Alors. C'est normal, hein. Soyez mutados, soyez mamuta mubimba. Donc, ata to ebelo wa osana ete, tozo boule déjà sacrifice humain. Bongote, à part sacrifice humain, et qu'on a bêtis de moussous, ya médecine, tu es baptiste, na moutoumoga za vivant, et qu'on a la paix et tis de moussous. Il y a un biologique
ba mekango na mutu aza viva batala ninga kokoma so ko panzala do bandeko batu na biso bazo enlever bandeko na biso bazo kufa liwa moko ya torti tang bazo longo na bango bare batye bango na anesthésie to ga témoignage ya garçon so ba leva kia alobaki bien ye bakanga imisu akuti pe batu so bakanga misu bango to mutakala bazomona na tema ya mitakala baye bazwi moko bakene iko te kuna bayuki akomo ganga aganja ganja ganja gangi tiere moko gangi sili ba comprendre que a bazo kufa bote l'émission que na YouTube pour comprendre na garçon wana ndenge ni abikaki pa ko ba témoignage wana elakisi kaka bomoni ndenge muta souffrir bakangaye donc ce peut ba teki mutu mobimba balongole barente alors ni kama malamu yo salamate ya mabe bobo sanateke minduki biologique chimie bako kreye su ya danze nango bako sa teste na banima na biloko boye me batu muso balingi na batu na bakis do boye bake debo yoki na témoignage wana muta mobimba soba somba kiye moko wana zaki na prix ya $300,000 moko wana zaki na prix ya $700,000 botali yango no ezoleka na ba televizio na bino na Kinshasa azo negosie na video WhatsApp to video mususu appel video muto bakoteka azomona pe mundele muto azoteka bazana epe liboso dotang balakisi mundele ye ye pa moni mundele wana muto azoteka lobi na mundele oyo aza koto $300,000 oyo aza koto $700,000 omoni ndenge nini donc deux personnes wana $1,000,000 c'est qu'on a comprendre pourquoi Naomi azakutanga ba biasika ya dollar na balias nango na comprendre comment Isaac kabakaba azakutanga ba dollar asika na balias nango donc eyaka na pake mbala moko eyaka mbala moko ekangama bandeko sokiko bakoteka na bapliase to bazoteka kabare babie pe ngoko ya bongo me bare bele me soki na banlevma ngoko ya bambongo okagisi kangisi utine to bashanze ateza tout droit me uti na maboka batu bota la bien ba Christelle Kabea mobutu batanga ba dollar mozomona ke eruti pai mususu na maboko batu otali jeli show atanga ba dollar 12,000 mozomona eruti na maboko batu boye eza deja utilisé mais soko tali ba dollar ya masaro ozomona eruti na bank soko tali siko ba dollar ya bato bazo enlever babandi oyo Isaac na Naomi ata Naomi bakangiete mena mona ki Naomi modele zotanga ba dollar na moni pe Isaac modele zotanga ba dollar alors wale zotambala moko bank do mundele wana tangwa koteka mutu akosomba mutu kutu ya zoteka te do akopesa mbongo boye na kacha Kinshasa ako retira mo na banki yango wana
moto azo somba azana poto tika aza sur place na kisasa to na Lubumbashi to na Goma pe ako retire baliasi wana na bank to akoya nango ya ngwana bandeko bozale kenge na sukisi awa ciao. Son équipe est là, vous la. Naza la mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri, nabota bana bakizengi. Son équipe est là, vous la. Naza la mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri, nabota bana bakizengi. Son équipe est là, vous la. Naza la mabe, naza impoli, naza ndoki. Naza songi songi, naza iletri, nabota bana bakizengi, songi kipe legina omivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri, nabota bana bakizengi, songi kipe legina omivuzula. Naza na mabe, naza impoli, naza ndoki, naza songi songi, naza iletri, nabota bana bakizengi. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis Komba, je suis un homme. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza nsaote donc na koko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandignonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza nsaote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, na ba abonné, Elengyakumba Congolais TV vraiment. Je suis un boss de boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza nsaote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.